Excellence Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso, Tolanda seye, to vote seye. Martin Fayoulou, président. Oh, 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 Martin Fayoulou. Mbote mopanzi sango kabuya. Merci mopanzi sango. Donc il me répond au nom des Fou de Fayoulou. Oyo kaka Congo mobimba netando keba ko benga Fou de Fayoulou mwana mobalo yo ya mwindo. Apakolaka mafuta ya mbila. Coordonnateur et résistance au niveau Tchango. Et dans notre parti SID, le parti cher au président Eli Martin Fayoulou, engagement pour la citoyenneté et le développement, SID en sigle. Merci beaucoup. Merci mopazi sangona kolanda na lukutu pe makutu na ngai manso. Et na komeka ko jeter moi coup d'œil. Ko zongisa yango epai na yo. Et koyika te to kobanza te soki wali mopanzi sango ali congolais te. Et yo moko pe okotuna ngai mituno ali congolais de père et de mère. Makambo mai koleka na kati ya ngoma ya Goma. Ali moko ya mabele na biso Congo. Oyo to mona ki kasi kolobela kaka Goma te. Il faut que banda ete bisika oyo M23 banda ikoboto la biso etando eke mboka na biso. O to benga kana lopoto e lobami na kati ya mokanda likunzi buko likunzi ya mboka na biso constitution intégrité territoriale. M23 abanda koboto la biso mboka ya Bunagana. Etango baboto la ka Bunagana réaction. Yande ko Chilolo Antoine oyo yibaka bokonzi na 2018 ezalakani. Et lelo oyo baboto la biso Rutshuru Kamugenga baboto la biso bamboka ebele Oisha yali na maboko ya banane Sake ezali na maboko ya banane elelo oyo Mazivingite ezali na maboko ya banane toye lelo oyo Goma eboto lami ndeko cause effet il y a problème il y a est. Le vrai problème, c'est M. Tshisekedi Tshilombo, Félix. C'est lui le problème. Le vrai problème, c'est un problème, il y a légitimité. Et ça, problème, il y a légitimité. Ndeko Tshilolo, Ajibo Kozi, Nanzela ya fraude, Nanzela ya Moïbi, Nanzela ya ba négociation, Kidi. Ayibi Bokozi, ya peuple, victoire, ya peuple. Akei kosangana na Kagame akei ko négocier na Kagame
ake ko négocier na Kagame bateki Congo parce que bokonzi na ye utaki na nzela oyo wana euti pa ya Kagame euti pa ya bandeko ebele Kabila Hippolyte Kaname ndeko nanga. Nous avons un problème. Chilombo a détruit l'armée. Ndeko Chilombo ali na makutu te ya koyoka parce que soka alaki na makutu ya koyoka tango ayibaki bokonzi ya peuple. Tango ayibaki bokonzi ya bel commandant du peuple Martin Fayulu. Lorsque Fayulu alobaki na ye yaka to sala ba réforme institutionnelle, alingaki azwa makutu na ya pesa Martin Fayulu. Et lokola zangaki koyoka makutu akangaki et lelo oyo ba congolais bazo subir malheur oyo bango mo ba kolinga yango te o bango mo ba kai koluka yango te. Goma encerclé et pas ba M23 ba bomi ba soda ba violer ba maman ba bombarder ba ndako eziki et ba piller armée o ba na ikoganga armée mikolo ba soto komona na Kisasa bana ba kokota formation ba kotinda bango na est ba ko bomaka bana na biso ba ko bomaka ba yiba kongobani o ba kotinda na est pour na nini ezali manque d'organisation au sein de l'armée. Tout le baki yango te to ça la réforme institutionnelle na kati ya armée. Pourquoi? Parce que il y a beaucoup des infiltrations au sein de l'armée congolaise. À 100%, il y a 82%. Il y a un chef commanditaire, chef des opérations militaires dans Katia Bazamba sont des Rwandais. Sont des Rwandais. Parce que les gens qui sont sont makuto koyokate. Bakamati bemba bacheye. Ok, ndeko kochilo la kobosa na ete bemba ala qui ancien rebelle la Katia mboka oyo. Abundisa ki armée et puis aboma ba soda na biso ba congolais. Na reine ya Mouzé Laurent Désiré. Que son âme repose en paix. Ndeko Kabuya, situation d'insécurité, le Congo est en danger. Mboka Oyo est en danger. Moto abandaki ko refese copie ya Rwanda ya nini ezali bem président Eli Martin Fayulu. Tant que président Eli akoloba ete Rwanda azali partenaire te mais kasi bango bato ida pasa ba mema Kagame na stade des martyrs. Bako betele maboko yona nyobo ya Kagame. Lelo bokomi kolela. Lelo bokomi kolela. Buzoba ya misato ndeko Kabuya ndeko Chilo la ko prêter serment. Na bokonzi ya Moyibi Okadima a créé un résultat PCA avec monsieur vainqueur avec 73%. Tomoni ba militaire burundais. Tomoni ba militaire angolais. O Chilo lo akei ko defa. Ba ko salele sécurité na stade des martyrs. Imagine un peu de quelle humiliation. Ba généraux congolais. Ba soda ya mboka. Boali ko kufa liwa oyo bino moko bomi lukeli yango te. Kasi ali bena moto moko lukeli bino mokano nyonso tu boko vivre na zamba. Bako massacrer bino, bako bomeke bino, bako tinda bino lokola bangulu bokene ko bundisa. Kasi moto boko boali ko kene ko bundisa. Moto akokamba bino na Congo yende moto akotinda bango ba bomeke bino. Boko miyebete. Yango tolobi belelo oyo ndeko na ngai. Fayulu lobi esengeli to chamai na verre. To fana na mesa. Voyons d'abord la patrie. Parce que sans Congo, tokokenete ko sala concours, tous ala ba candidat. Total na mboka. Chilo lo bota courage à ko démissionner. Bota courage à ko kene ko luka tata mokonzi ekolo Martin Fayulu na Faden House. Senga e bolimbisi. Et bota courage à ko leka na chaîne nationale na biso ya mboka RTNC. Senga peuple pardon. Na lokuta na moyibi na pillage au Yossel na Congo. Tozala na opposition, na papa na yo. Tobundaki combat, il y a démocratie, il y a état de droit, il y a qu'on défendre l'intégrité territoriale, Chilombo. Le lobo sani yango. Toloba na balabala le peuple d'abord. Peuple azawapi. Ba joueur ba ko beta balo ko pesa joueur encore $50,000. Mais soda ko bunda itumba na zamba ako futa ma moins de $200. Quel pays? Enseignant ko tangisa mwana ko pese mayele ba ko futa mola kisi combien? $400,000.
Mais député dans le cadre du Parlement, où il y a les côté, il y a combien? 21 000 $. Président du Parlement, 250 000 $. Président du Sénat, on ne parle même pas. Même les négociateurs, le soko tunier, on a salaire, na yemoko akoye bayangote. Akosa ba Congolais tango akota kana bokonza moyibi, on a zwa kimbongo na zongisaki. Ozongisi ozwaki combien? Au saleli boni, puis ozongisi boni. Théâtre na théâtre ndeko Kabuye. Tuna bayi ba Kongomani, tuna Kongomani. Est-ce que le salaire ya gouverneur de la ville? Akoyebi ça été ayebité. Nous avons un problème, il y a équilibre social et le progrès social dans notre pays. À part l'insécurité, à quoi on tue nos confrères congolais? Na Katanga, on ne parle même pas. Na Nord Ubangi, il y a des balendo et des bambole. Nous surtout on a créé division, haine, tribalisme, c'est de Kochilo, le Félix. Et allez pas Sindeko Kabuye. Yango Bisso en tant que vrai patriote, moi je suis congoliste. Fayou Lazali congoliste. Lumumba congoliste. Mosé Laura Désiré Kabila congoliste. Mama Kipavita congoliste. Baboma Fumukimbangu. Parce que Fumukimbangu a le cas qui a défendre l'intégrité territoriale. Ah mais ma biso mboka oye comme dépendre na biso moko bayiba Congomani. Tango to kolobeke problème ya dialogue ndeko avant qu'on a kota na motuna na yo. Baboma mama qui pas vite à le DG. Est-ce que yo kaka mokolo wana bachaka ngo férié? Et puis maman qui pas vite à kufa ye moko te ndeko Kabuya. Na mwana. Wa ali innocent. Oya utie pa ya tata mokonzi Nzambe. Ya likolo pese. Baboma ye. O kaka mokolo wana bachaka ngo férié. Bachaka te. Aske bazali ba crapaud, y a ba belge, y a ba français, y a comité international. Vu que uranium, or, manganèse, nyonso ezali na kati ya mboka na biso, oye ko faire vivre ba internationaux wana. Oye ko faire vivre ba mindele wana. Ba kotika biso Congo kimiate. Dans notre Congo, nous avons un problème, il y a leadership. Un vrai Congolais à Kambamboka oyo akozala la légitimité à peuple, la bénédiction à peuple. Azate tilelo. Azate. Baye ba fabriquer ba résultat et pas un décodeni kadima. Ba ju fayulu ba PC 5% pour que tango ba ko bengi sa fayulu akene ko sala na bango. Ndeko bobeti poto libende. Ndeko chilolo lié biloko aquario. Osumbi na Pampex. Faux pour les Yafayoul. Un homme idéal, constant. Maboko Pembe. Ndeko Kabu, il y a problème, il y a dialogue. Na motuno kotuna. Dialogue ezali Martin Fayulu mutabimisi yangote. Dialogue euti na bango moko bato union salité. Pona nini? Élection o euti ko salema ezali élection te basali peuple coup d'état électoral, ça c'est un coup d'état. Akamati Kadima atiye wana Kadima membre ya famille Etienne Tshisekedi, ancien conseiller Etienne Tshisekedi, président ya Seni. Akamati Kamuleta atiye wana Kamuleta membre ya famille Etienne Tshisekedi. Atiye bango wana pour que basa la fabrication ya ba résultat poto. Bapé sa chilo le soi-disant deuxième mandat. Yango biso tolobi non, il faut toi annuler l'élection. Oh pourquoi? Parce que il y a une fraude. Vous avez bel bien suivi. Défense, observation ya ba catholique na ba SCC. Ba moni ba machine mususu na ba centre hospitalier. Ba moni ba machine mususu na ba camp militaire. Ba machine à voler. Or ndeko Kabuya ou ali congolais.
Pe ba yiba Congolais ba kolanda ngai netando eke. Nani oyo akendaki kosala commande ya ba machine? C'est Kadima. Nani oyo azali na mode da kopesa pour que ba déployer ba pareil baba. Mais tuage ya élection, ya vote. C'est Kadima. Nani oyo yebi code ya déverrouillage ya machine wana ezali kaka ye moko be Kadima. Ba machine se retrouver na maboko ya ba député wana ndenge nini. Et puis ba yebi koyiba te taux de participation. Il y a élection tout ko sala, ils en a 43,22%. Mais ba kamati 73, quelques pourcentage ba pesi de kochilo oya a gagné l'élection. Moyibi aliboso yango wana. Kadi mayebi mathématique ite. Lelo yo toyo ki Anthony Blinken ezali ne administration américaine ba yebi si chilo ba bio ezali élection te pourquoi parce que tomoni ba miyibi ba uti kaka na famille politique na yo union salité. Tokanisa ki tokoyoka miyibi ba uta na ngambo ya Fayulu l'opposition to na ngambo ya Katumbi. Kasi ba uti kuna te ba uti kaka na ba membre famille politique na yo 82 candidats ba yibi mapono. Plus de 15 500 machines. Oyo bazwa ki bakabolela ki ba député na bango union salité. Yemoko Kadima yebisi biso par machine par bureau. Et sengeli tozala na 680 votants. Est-ce que na ba bureau nyonso biso to kenai ko voter ndeko Kabuya? Est-ce que ba voter 680 personnes? Non. Il y a 70% déjà ba yibaki déjà. Na kati ya déverrouillage ya machine wana ba voter déjà pour Tshisekedi. Ba tiki mémoire ya 30%. Peuple là qui ne ko voter. Tala degré à Moyibi. Et puis ba député ba kei ko somba ba siège na ba 10 millions, ba 50 millions et pas ya Kadima. Kadima habite ngana zona ngalar. Na tinda bango na cour constitutionnelle. Soki ko bebela bango kuna. Tala degré à mutema mabe ya bondoki. Onde ko chilolo na ndeko Kadima, na ndeko Kamuleta, ba memboka dans le chaos. Dialogue pour nani ndeko Kabuya. On ne peut pas diriger un pays sans l'opposition, c'est du Parlement. Les internationaux ont constaté qu'il y a l'absence. Il y a l'absence de l'opposition au sein du Parlement. 477 députés au sein du Parlement. 21 députés seulement de l'opposition. Au bazo siégé, 3 députés seulement. 18 Yakatumbi, Baboy ko siégé, Balobi était. Tokoya ko siégé parce que ma ponomio eleki malamote et c'est que toi annulé ba élection. C'est-à-dire au sein du Parlement déjà, il y a une crise politique. Ce qui fait que notre aucun dialogue. Deuxième possibilité, notre pays est en danger. Babotoli Est. Aujourd'hui, Goma, et ça na maboko ya Kagame. Na Nanga. Na Willy Ngoma. Willy Ngoma c'est qui? Membre de l'IDPS. Membre de l'IDPS. Est-ce qu'aujourd'hui l'IDPS a koki koboya Nanga? Moto a fabriqué là qui résultat pour Tshisekedi azala wana le lami benga Fachi Beton Limbondo. Ezali nani? Corneille Nanga. Et là, vous allez m'abe pa ya bande konapso ya Ida passe ba fils Mukoko. Ba ya nangai ba Gilles Mouniere, ba Augustin Kabuya. Ezali bel non. Ezali bel okuta kadi Oshawa na incarna makila na bango motu. Soki biso to ali bando ki fils Mukoko ali nani? Fils Mukoko akobosa na yete ke IDPS ba abwa kisakaye. Tango ba bwa keleka isi mbaso soi-disant. Mota comme ici le colonia fils Mukoko ndenge ali bongo tout toi et ali nan mama Olive Lembete. Toyoka ka fils Mukoko awa ko finga Félix. O Félix azali président nommé. O bo continuer ali na yango te. Fils Mukoko lelo akobi na ye chez Milou ya Augustin Kabuya. Tunanga nini ndeko Kabuya. Fils Mukoko akoma na ye soi-disant président de l'association Kabuya Sali. Basombele motuka ndako mona Kongo elengi. Oh na la fils Mukoko akoloba etalobi chef de l'état nommé ministre nyoso yo lingio nommé premier ministre. OK fils Mukoko akobosa na ete na mboka na biso to ali na loi. To ali na mobeko. Mende ko na ngai.
omoni yango na koloba ete moto ya fils mukoko ya liko bela fils mukoko esengeli kokende kotika ye na telema na koloba na yo moto na ye ebeli esengeli kokende na ye na telema bato lokola ba fils mukoko bakoki koloba eloko moko te na mboka oyo bazwi pouvoir na moyibi pendant 5 ans basaleli peuple nini oyo bandaki kokosa na se ya nzete ya Ida Pasa le peuple d'abord ndeko peuple ali kokufa nzala bakoboma peuple na ese yo tia maternité ofele atindi ba jeune bazemisa bana ya bato ofele ok jeune wana opesi musala te abakisi azobakisa surtout ya chômage pona nini te fils mukoko atie na famille Tshisekedi maternité ofele babota nyonso bakobota bangulu nayoki fils mukoko akoloba ete bakokomisa Congo royaume fils mukoko bosani ke Congo afai koma Congo ezalaka royaume ah le plan Etienne Tshisekedi avant de négocier na Kagame ya la rébellion c'est ça aujourd'hui le plan na bino linge se confirmer bon comme ça Congo royaume l'état passé ne revient plus fils mukoko ce qui besoin na posa comme ça royaume bon comme ça 10e iri limité royaume Congo botiki la Fayoul botiki la ba congolais de père et de mère bino boali de père et de mère te ne continue le maman na ali muzombo yangola tata na ali bema Etienne Tshisekedi que son âme repose en paix azali tata o à l'exception de la résistance mais chilolote chilolo eli peuple musala escroquerie ya mbongo aram na bokilo na ki basa madiba eli peuple bombé eli peuple ateki Congo Tshisekedi c'est facilitateur ya ko balkaniser Congo. C'est la personne qui a facilité la balkanisation au Congo. Aujourd'hui, il faut le meilleur politicien au Congo, dans le monde. Lorsque Fayoula Lobaki, on ne peut pas aller à ces élections parce que Kadima il a déjà préparé une grande fraude. Nana Yokaki Fayoula. Motote. Yango Tolobi Boy. Biso soki bozo liambwa na 10e iribolo ba ete Fayoul Toroche premier ministre bozo lota. Jila lengeta koko mwanane parce que Mobeko likunze lobi ete premier ministre sengela uta na majorité parlementaire. C'est la majorité qui doit proposer au président de la République et c'est le président qui nomme. Ce n'est pas le président qui propose et il nomme. Non. Non. Bozo ngana accord na bino FCC cash. Qui était majorité au sein du Parlement? C'était FCC. Samalo Kougou, oh, Bozana et Lelowana. A combien le Premier ministre Nani? La majorité. C'est grave. C'est grave. Autokomon a Lelo na Ida Pasa. Babosa nignon surtout au prometa qui peuple. Bakoye bate bakobanda ko kambambo kaboni. Bakomemambo kaboni. Vous étiez au sein du Parlement majoritaire pendant 3 ans. 2 ans, vous avez travaillé avec Kabila. Au Kabila bloc, Bokabouana na Kabila. Majorité de fabricants qui n'a union saleté, la majorité nabino. Vous avez violé la Constitution plusieurs fois. Les loyaux de Kokabouya Yango Yoki Anthony Blikem. Habité et anima polomité, to sengike, Tshisekedi a prêté serment, et Sengeli ba fana na mesa. Basolo. Yango yoka ke na prestation semana ko bengo opposition. Opposition ko ya ko sala na oteka si opposition alingi dialogue. Un dialogue triangulaire. Oyoki yango Poutine alobi yango. Atinda ki ba observateur, ah ba moni coq à jambe. Il y a des bourrages dire ne salema ki awa. Olande yango. Terdongo ya lobaki yango me ba imile terdongo, ba yoki terdongo ite. Yango to sengi na peuple. Peuple zala conscient. Peuple muta manipulé ote. Bako saote pas batu ya chilo le batu ya union sacrée. O ba bomimbo ka bazu payer en otage. Et c'est le peuple qui doit se libérer. Congo est à biso. Biso moko photo bunda pona Congo. Le peuple biso nyonso na sima ya Martin Fayoulou to garder toujours chaleur ya combat et puis confiance pour na écolo Congo. Merci. Votons tous Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso tolanda seye,
Fayulu